Mama boni. Oyebi ke ntina yaka kolia nayebaka nkombo no te, nkombo no ezalaka nani? Nkombo na nga Mama Clarisse. Mama Clarisse. Eh. En tout cas biloko no nde elambaka donc ndeko otyela nga zakala wana donc nakangama kaka. Papa eza nango zakala te, eza kaka koyeba kolamba. Eh. En tout cas kwanga lelo botie botie masangu. Te totie masangu te, eza kaka kwanga nde tolamba kwanga. Ah, mpo nga nalingaka mingi pondu ya madesu. Mpo so nalie madesu pamba ebimisaka nga ba bouton. Yango naboyaka mpo pondu ya madesu eza fruit na nga préféré. Donc nalela yango fort. Pondu ya madesu nyonso ezali. Naa na madesu, naa na pondu, naa na pondu madesu, naa na ngaingai, naa na fumbwa, naa na soso nyonso to ezali. En tout cas merci mama. En tout cas yo olambaka koleka meme na mwasi na nga ndako. Tiela nga pondu ya madesu soki mpe na fufu soki na kwanga kaka yo. Nafandi wana nazozala. Omoni moto alakisanga staff no oyo papa Dudu Njundu. Papa Dudu alobi kende pa Clarisse alambaka kitoko. Yango omoni na plefele na yo kolia awa. Ya solo eh. Ah papa bon appétit. Eh merci mwa moke na yo. Kala nazalaka boye soki batieli nga biloko boye nasali yango photocopie omona na lie ya noir et blanc na bombi ya couleur wana na pokwa na lie ya couleur Gode Fonde Makutu ayaka kolia awa. Posa natinda yo pamba Brigitte, mama ya Nathalie Mayamba. Ok, kuna soki okutu te bakobongoso nde soki vraimen opesa soki ya solo. Yo ozalaka Te, yo moko omoni mama père, omoni mama père. Donc ti azwi na ntongo atindi ke non bokende bokende kozwila ngai bamama masanga na ngai donzo nde bakotani malemo ozomona totika eloko te na ndako. Mama Clarisse Kalenga balobi kowumela te, tikala yo, tikala noka wana, telemaka wana ndeko o liboko to lokolo. Papa, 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 tina lokosala wana. Non, tina lokosala wana. Tina nzala. Papa, otikaki combien na ndako? Nani? Otikaki combien? Nalia na ndako botyanga. Ozoya kotinda biso. Otikaki combien papa? Non, yo. Osala biso papa. Omarke nga. Mama azonyokoma papa. Alukaka ateka atambusa matembele. Ateka mbala. Yo Oliesa tika biso nanu. papa. Siko marke nga. Tika. Tika, tika, tika nanu, zela nanu. Tata, tata, botika ngo. Batika ngo. Mama nanga tamoni azosoka yo. Tika nanu. Tika nanu, tika nanu. Tika. Biso tovandi nzala. Yo. Ye olia na malheur. Yo. Nazosoka. Papa, so yebisa. Oh, tika nanu. Non, papa, Tika nanu. Zela. Tika nanu. Tika. Yo za nani? Tika biso nyonso nani? Oh. Combien bimao? Combien bimao? Mais événement news namoni bino bozowela na sali boye, nayebi likambo ekomeli bino ya mama. Papa. Papa, ata yo moko papa vraiment. Papa, eh, papa. Papa, likambo ekomeli bino awa. Papa, Tuna kaka bango. Événement news. Tuna bango nde bayebi Papa, makambo komi awa. papa na biso atikaka eloko te na ndako. Mama azosouffrir, azotambusaka biloko na mutu. Tala papa ya malheur, biloko azolia papa, ta yo moko papa, papa. Nga batilanga zakalaka awa. Papa, comment on Mama na bino tilanga zakalaka. Très chers téléspectateurs, vous venez de suivre un reportage pas comme les autres. Papa na ndako atika eloko te, mais na malewa il est champion. Pas trop de commentaires à faire, c'était la votre reporter sacré Yamba depuis quelque part. Événement News, je vous rends l'antenne. Naye na loyembo na ngai malasi ya motuya liboso na yo loyembo ya motema maloba oyo kaka yo nde obongi oyoka bovandi na motu.